Bonjour, Lipa, ma Sophie. C'est la manteca. Boni, où tu wapi? Na où tu voté? Et bon oyo, ok te? Bah j'ai. Sika, façon na oumela, na ba élection oyo eleka. Nga koutou na rata kopi nga ya show. Na zalara na 4 mètres, dekir na dira. Na kenda depuis 8 heures na centre. Ce qui bon au kutunga na vandi nanga té maman sikoyo tozo sale la machine et komi nango facile nini tac tac vote facile bonzi melangai ah bon totala nanwe mamani tele langa mapa na ke voté ezali likambo ya rapidité ezali likambo ya facilité ezali likambo ya fiabilité. Ezaka ka machine ya ko imprimer. Ezali likambo ya contrôle. Mama nyazabi. Mama nyoutwa. Na wote ko vote? On humilité. Tac tac vote facile. Tac tac vote facile. Avec la CENI, allons aux élections en toute tranquillité.